toi, papa. Malgré la méchanceté des gens qui te cherchent que dans le malheur, et dans la joie, ils t'oublient. Mais toi qui es si miséricordieux, tu les pardonnes toujours. Et à chaque soupir, tu compatis. Kolo Yesu papa, Kolo Yesu papa, Kolo Yesu papa. Kolo Yesu papa yonde bolingo. Kolo Yesu papa, Kolo Yesu papa yonde boboto. Mawa na yo Nzambe kati na bomoi na ngai. Mawa na yo Nzambe na fami na ngai mobimba e. Bikolo nyonso ya Kongo tobeleli mawa na yo Nzambe kita yo sala ababeli nyonso e. Kita yo sala na Afrika, Europa, Amerika, Oceania, Asia. Nabeleli yo soki yo te papa akosalisa nga. Nabeleli yo yaka osala soki yo te papa akokangola ngai, akombitola ngai, akobikisa ngai na pasi. Kolo Yesu papa, Kolo Yesu papa, Kolo Yesu papa. Eh, Bijou, ya mwani yo, ya kajitumba ola kanyote. Nyama o ndumba o zena katangulu mobimba ba yeba yo pona mibala batokene kozwaka mibala ya bato. Solo ikaka document oyo eza mpona bamateriel na babaki machine tobakisa banini bacaméra balumière tobakisa na bacassette na bamicro mpona mo nde bamateriel eza kodimine kuna na kati ya bureau. Mona préféré lokolo oyo santé eza bien te nakomi loko na ndako mpona apesa rapport na ndako nayebi te centrance oso nde mamonoka bobina tuna santé. Maintenant ça va. Ça les bénévoles là-bas, on peut en avoir. Bon, bah il y a des projecteurs, des caméras payées, des bâtiments tous.
Ba caméra ko yeka oyo commanda kit. Ouais. Ya on a une signature pour signer, pour ko ça va faire dans le. Ah, ça va. C'est ça. On a stylé. C'est le ça. Ouais, après ça va où? Ah oui. Et ça m'a Ah, Vétiate. Ouais, ça va. Ça va me prêter. Il veut de Sougate. Oui. Mais les. C'est bien papa. Ah, mais c'est ça. C'est un mère. Voilà, moi, je fais un gars d'ini. Je n'en ai. Dis, tu m'attends à libérer à quel époque de ce ici déjà. J'ai déjà signé. Vous avez un transport? Transport ça on a éga pour na mboka. Demain. Hein? Merci. Au big house. Bon dia. Ah, na que papa. Ah, merci. Au début, hein? Ah, mais l'autre, tu es les gars, mon frère. Ah. Ah! Donnez-moi ça, confirmé, yo, après. Donc, on l'a signé à Goga. C'est nous qui signé. Yannick. Ah, TV, plus ça me. Yannick. Ah, Oza. Donc, on a comparé à Moutouté. Au coup, nous, il faut savoir. Aza souka na bodo donc ma qualité bla oyo betela na masolo ya on a découvert donc on venait de comparer ba Mami Kalume ba Solange Diata. Vous comprenez ma classe na ba oyo moi je dois vendre c'est ma secrétaire là, secrétaire Bangali. Ah bela ngai de tchatche o kumbe la petite tio bibi. Vetala. Je sais. Na epiter monsieur Bulanga que nos petits gars libanda. Mais la stress très bien. La stress très bien. Qui m'a gampi au zobo kancha wana na sel la ramonte. Oh sa secrétaire nanga comme Emilia. C'est bien. Comme ça avec madame. Tu as la petite moura dini na elle va faire té na le la petite moura. Mais le au monde na na répéter ce que boum mais la dimi continue au soukane. Mais c'est ma secrétaire maman yebi ma belle zawa. Ah le maire déjà andima na peu. Ayebi ke Emilia secrétaire nangai. Tikana goria kabo ça so lié au l'examen la partie secrétaire na bureau nangai. Alors secrétaire au récupérer quand marque à couverture mera bulaga boulot mais na koro dimba moi va ta. Non parce que le syndicate commande mo yaki ya matériel. Plafonnière à la volée à la plafonnière. J'ai la stratégie. Non loin de là donc ça moi c'est nangai la secrétaire nangai. So monier abanu ya bembi ya kwa na mikolo na sana ndaku ça devient malamu te. Bon le gola sco vite di kandabla le kele mona pesa na ngai o ça rien. Ah ça la fiancée. Ah va couverture. Mais te tu as pas na ngai. Ça s'appelle conseiller on peut ça yo tant petit là yo. Soko tu es comme deuxième femme. Félicitations donc ça livre vrai choix. Et puis azap na bataille acoustique mais pourquoi nous comprendre la guitare basse acoustique. Aza na fiancée na ye aza moi sinanga te. Ah ya ya. Mana petit. Mais une chose vérité ça moi sinanga te. Vous comprenez ça comment? Petit na yo. Na ye di bakati. Bon kanisa ne wezo kanisa wana. Ah merci à trop. Kanisa ne wezo kanisa wana. C'est bon par là mais félicitations la Lelio m'a fait autant ta coudei. Utale suka na bodo. Ekelamu. Mais plutôt bakelaye. Toi Taylor Van Damme. Ozaka commissionnaire ya makamba basi. Eh loin de la vie. Nazo féliciter vena ngani na ba goût, ba choix. Via yebiko pona. Zura mbai na kuna. Vene tete. Lade, pota la kapela. Papa yonde popoto. Uzadi wapi? Muyindu? Na lubaki lelo na kukenda te. Na yebiseki lelo na kukenda bilanga te. Uzadi mama yende nini no. Muyindu ngai naza kuregrete parce que même moi je naza kana yedi busu. Asa kana caractérité. Muyindu nga soko na bara yo izadi po uyede ngai. Ngapi na yede yo di bale sala kabuku lubi banda tunguti pourquoi namoni bisute le lubi ndenge moko bima ke lukiti siko ina na kunte eh luzela comprend wana biza kusala comprend
Oh non. Comme si Biko, et nous connaissons une golo babiko. Nous avons des complices na bijoux. Hein? Nous avons des likambo ko ya boy bijoux ta nda ko ta musela pamba ta bilamba ya pamba wa ko sukola na bimsake libanda bijoux so na me ko expliquer na me ko reprocher ye na mo likambo ke boy bijoux mo na lokwa ngana yina ke na linga ka ete. Bon ngana ke ko za complice na bijoux biko. Ngana moni kama pona mwana ngwa okomi ko memela ba histoire milai mindono milai ozo yoka malamu yo moko muto botaka mwana na yo moko lobaka na ye yo moko reproche ka ye po bijou ngoso me ko loba na ye ngam na liaka mama na ye ngai mutu na sala ka tout nanu na mama na ye na libala po ngana remplacer na libalo biko ne ko za complice ne na nini obi bien ke ngana bijou ambiance malamu kutu na ndako ezala kana ngote loko ngana zanga na mwana a te biko noko loba nini pa ya bijou yo moko mukolo mwana yo moko loba na yo biko ngana sina lembe ba problème a bijou Lubi na kamati la po tata wana lubi akendaki kuna tato yanjite ya manga wanasia bijou akei kuswanisa bana na ye dikolo ya mbadi ngana loba nini pourquoi ça? Pourquoi ça? Ah, ngai wana penza na mwana wana. Soka za ku condamner bui. Uswate ngai na ndako yo, nazala te bilupi, luzala te tukanga ndako mwana na mwana benda na nji. Biko tu es responsable te. Azama na bisu bitu go buya yete na. Biko saka yeka ko. Corriger mwana madame, que politesse ni mwana za. Eh. Au moins ça va pas bisu mwana ba na ba na bien. La joke na mbula bo. Il est là pour nous corriger mwana. Na bo mani ba na kana ni kola moi. Eh. Le mo biko ta. Babuta oye kubuto ya ngai na mema ngambo atadi bata zambe pesa ngate abakilanga ba makina dia aka kubuta ilokwa bu amoni sakanga basi Chérie. Bonjour papa. Bonjour. Bijou na uto kanga na mobali na ngai. Na uto kanga bijou na mobali na ngai na hotel kuna ba price saki yango. Muyendo. Ngana yo ka pasi na bana na kata ndaku. Ata yo moko papa. Ezala kate. Biko ngai ni. Ezala kate. Papa uzomona siko mwana na bino. Ngai fo bana zo souffrir na kati ya hotel. Na uto kanga bango. Muyendo. Na zo kima mbabu bo fo bana pasi na ngai. Mama, zila mama. Bote mama. Oh, saki yana. Ya bijou. Amanetu wana yana. Ya bijou bo komi pa na ndingi. Na kutoka mama na kata hotel kuna mama na ngai. Na mobali na ngai. Bijou. Ngakuti na kwa kanisa mwana yibi makambo yite. Njuka mwana cha kumukuta lutelu. No papa ta yo. Maman te a envié un petit rapport. Maman n'a pas de son maman la beauté. En tout cas, papa n'a pas de trouver une solution. Comme ce dossier a été interrogé, classe mouvement, nous avons 4 ans à Bimiliban. Comme tout cas, nous avons tabou, nous avons une solution parce que vous n'avez pas de si vous n'avez pas de chèque, attendez qu'il n'ait pas de musique. Si vous avez kutanda kwa tukilo solution au lobby na yoki kena nonda oliaki oliaki déjà ça va ah je demande comme solution je sais avant solution ni comme yo ko lukele solution je sais mina kwa moment na ko futo ko kate je sais za nini yebisanga iti yo combien nga yo ozo limbo expliquer nga ah yo
Zana calme pour appeler ça un canapa. Quand elle n'a pas ça José. Combien de fois on a expliqué la technique? Elle n'a pas sama mabota te José. Bon ils a bien été au moins balle. Tikana ba wala. Père petit José. Dommage que ezo lekela na to comment oza la goigo na ba niveau. Nga na expliquer biso to ba clandestin. Vina biso photo ba rubrique lekela. Nga na expliquer bien. Tela na ngande na sala. Ozo comprendre na ko yanga neska mutu moko bona pembeno na développer mona pas otika la wa bor. Na expliquer ba technique yuko bano yaka lokolo za momi la tikaka grand chip à bolite. Net boutique ezap na ko ya super wana wa serefine mal. Bloc ezo uta ba pana mezo kita ba ta poto no ba ta kin bazolata. Yuko betaka ba technique na sa jip wana o beti sous moi jipette. Oye na idéologie Kengedi la pas moi Kengedi la moi Dimitri o récupérer tout. Au bimili bando ya stock peta otanga kitoko odame kitoko. Moi tout mboka susu vela bijumbi ya vanga. Tena momine ba technique abetaki ake yiba na États-Unis aye na Luanda prêtre eko to ba tutu ba se retrouver. Yo asibula mwaza nini? Ya wana ça que yiba na États-Unis. Ako ya o ngam tabadiama badiama mwa to saka na ngoni. Asoki no yiba na États-Unis yiba George Bush. Mokoto ora ya awa ya mwaza ko reni ngo ataka ngo soki nini na vitrine ne likolo tilelo akufa elo ba wela ba na ko piller yango. De l'on ne vie yangwana. Yebisaka so vie. Fatika na kusali loko tekaka kimu yibi de la tiko simanga boy yo za vie na yo ona fino kumsanga na vie na nga boy vie na nga jani asakata vie na ngai osala kisakata nini kati tina nga toujours sema on y a qui point webele ngona kena mona le velo eloko na zo kimela vena kindumba kibula tina nga tunanga nini lobi nga kanya bango momi o secrétaire ona petona mo marka de za ngo ya za ngo bazo bima na chambre petona azo bongisa soutien na télé na conseil na bivier mais que besoin signataire wana hotel yo que na parler na ye na ndaku na ko sani no hotel yo ozaka pressa hotel trop no sani ke no hotel na lobby na ndaku na sisi te nga prononcer comme hotel là José wapi na ndaku na ye bébé momi na ye bakata zo comprendre rien ya bloko abongo vena momi akomi wo suka ndeni usuka ndeni José moni mamna pekisa kuna jani na yesa ko so moni mwambala taza na mbongo misuneza kaka bonjour ni asa mutu mabenga so kaza nduma José na fandi si viera mama ngai vena ngai nengoza awa te spectacle yo na quartier ni pesa respect oui yebisa ke bongo na conseiller bien osala bien telanga na domasi tuzo beta vie mo ba clandestin mais tuzo poser tuzo wela te ye tellement côté d'esprit qui muyibi na bloka na ko yiba pa vena nga bijumbi avant de nous expliquer yo moi si na yepe bazo côté na idéologie yiba ka biloko moya moi ça bijumbi avant ki muyibe tondeli bango kasi te José azo comprendre rien José moi mbali moko mabe ngana soko José pardon na za posana zano ko la ndeta za caractère mabe ndumba oh mkonza wa mère mère na pembelezi mutu peko prêtre de prêtre prêtresse mère mama lati elongi apoto femme africaine bombe mère na wala una poto bana goto awa peto mère na ngai mère bakati mère neni go ça va mère obaini kako ebina mela kati ouais peto zo 1000 pas mère au pays des plans mon wana to beta mo vite fait pour moyo akino yeko 4 miskito alomba mito tina lifanto nasina mela ki na ngai mère so ngai banga bimise plan nga longola ababi nasina mela ki na bon mwana moni etaki api azana na pala buka moni trop de chic ya fazo moi repos bani c'est normal na ba moya mikolo yo tala kaka nokita ko ya ko bela mutazana ndenge masolezo kende vrai bakati na biso eza na bien mais José ndenge nini ti lelo yo zo bangela ngai c'est normal na banga po liboso lobi nanga ozela na nazozela Adonis Mampuya alobaki ke a promettre nga ce ka salinga ba pampa wana mère nazo liquider yango ti lelo nazeli eloko moko ti nazwaki kasi songa na juka makambo jani mta déranger tu na juka ko mona petit na ngai ya rapide ya ko sauver ngai justement tomber nga jona nga pa tomba na babula vrai mère makambo za ko kwea ana kata culture mama yeba makambo elekaka te nga na biso kofuaka awa ko zo makambo mama biso kwea na culture makambo nini nga minene zo kwea na culture zo leka nga kaka boye ya voisin na yo mère vie Jani azobomisa mboka kabali solo eza ndenge ko sa te histoire vraie mobali nga moka moni pena boye na face à face tête
vieux Jani na secrétaire ina katashi donc non quand on a katashi je sais pas si la mère jana mo bonu mama zo nyoko le bakata mamu funga miso ya obeka kilote ngamo ko témoin a francadeli na koti na parler bona se bayo ko makolo na ngai ou azobima Emilia on a bien ko bongesa soutien oh wapi Emilia momia secrétaire dans les dodo bien ko bongesa soutien siko yoka ye moko Jani azobima kaka abosa ngam na FC vekange tirer kuti yo ko bongesa ke senti na ebisa ngo amona ke no abosa na rena FC vekange tirer tiko na sinon to sala ki bien petit ngari na bino fe zano à l'aise ngana petit no secret ko bimate ngamoko tilona bomba mingi amela kama kama na kamwa kamwa sine bakata zoba wana bozoba ngosoki ba pakola loka peinture ba ko pakola na ndaku ou bien soki ba pakola yango loka rouge à lèvres naka ko société aux appareils na ngai. Ah bon? Parce que la montre vraiment couple la vie dans les exemplaires. On est dans la bombe attend avant la vie sur 5 ans déjà en mon accompagné. J'espère qu'il y a 6 ans. Bon, mon CP même aux appareils dans un mariage. Pour la même couple la vie on a cyclé à ma casse vraiment. Vous avez exemplaire. C'est une bonne idée, mon et ça me plaisir. C'est ma toute première fois, je suis sollicité dans un appareil de mariage. C'est le confrère ça là, avec sa talent. Puis là, il me semble bon, maladie bosso dans un appareil de mariage. Donc il y a continué. La carte accompagnée. Et puis la carte accompagnée dans le barola ma bloc ba gounio so ko ba mbapo. Na restaurant ya ba to munda za mideme. Madias le baki. Non, faut pas que sonne. Comment est Gabi Bouta? Elle est pas en Europe, en Irlande. C'est bon, vraiment, il y a des parents à mon ami. Ah, c'est déjà fait. Non, avec des gens au Luca. On va bien avoir un quart de bus avec Balabis. Mais aujourd'hui, tu as bien habillé, on a dit que tu as le merci beaucoup. Alerte, alerte, alerte! Mais à quel point c'est qui? C'est audience. Tu vois donc, il m'a l'air de la vitoko, nous allons tranquille. Même quand on a dans la boutique Jennifer, il y a Papa Gabon. Parce que Papa Gabon, on l'a dit, on va voir, il va faire, c'est une bonne dans la boutique Jennifer. Merci beaucoup. Oui. Yo Fandiao. Nazo rempli dans le dossier. Katana dans le dossier. Tout dans la nini penalty. Nous avons un problème technique. Penalty. On a autre monde, na mona kanangai. On a moni lelo. Mama. Nina. Kasi milliardaire. La patron. Maman. Mutakala ndenge babote milliardaire. Ah, tikolo. Sous-vêtement na mabele. Na sima na lobata na mabele. Diance. Na yoko mona libuma patron tsambe na ngai. On na moni na mona ti. Na perike lenge ngesote. Wana Emilia. Nazo fongola ka porte boy na mama. Bamona kiote. Le motola patron na mona chocolat ndenge wa. Ngai nzambe bamona kiote. Mamoni ngai. Ni audience fa ka cinéma ko bamona yo. Mama bandi makate. Na zia zili na biso perike ngekweya. Na moni motola patron. Ya PDG Dani. Mais moi ça vraiment sort. Makamba boy. Soki ministre ko kuba boy. Falo benga ngai na mwana ngata mutolo ngo. Nakobenga ngai. Isambwe kaka boye. So unga na lobi awa. Bomba ngai. Koloba te kosa masuba. Mama, non on ne peut pas aller. Tola patron de chocolat ndenge wa. Chocolat. Donc ka sexy chocolat. Na ke ko suba na lobi bomba. Émotion. Na ke ko suba bomba ngai. Mama ngai. Kasi moi sauvé. Tu as réussi car patron. Patron, j'ai un allo, oh, pas question ni cette information. Aussi, on des informations, on a tout ni, on a posé aux questions, on a dit l'autorité. Oh, il va pas nous. Mais vous avez mon sanding, patron a dit. Oh, c'est là.
patron na biso azala kindumba moko ndaza bongo alinga ngai na boya te yoka ngana na waloba na boya ko linga ipo eza place ya musala ani audience aboya mais kaka ndumba omo mwa secrétaire ndumba munene ni ozomona ndenga azala kindumba moko siko ka ane omuti moninga na koti boye nazoka nzoto malili na kosa musala silingai ministre autokanga bango na patron jamila nga na oyebisa yo nde nazoka kosa musala silingai bango la patron Gianni Emilia ni ndenge babotela ye mutakala patron Gianni mutakala tolongomsala likamni nabie musala eyelikambo mosala ekufa te ministre nde moto ekokanga bango patron Gianni ayebaki te kaka abengi Emilia abengi boye Emilia matiku na likolo ngapi nazokende kaka na badosie na ngai nayekuta ministre asindika leso Emilia ministre ngaite mais ministre pardon ministre to patron Gianni to simeka nalobi patron Gianni Emilia bango mbaye na kasi yo ko to comme na hotel comme na hotel ndenge za bongo Emilia na kati ya bureau so so kanga biente bango ministre de ayeko kanga bango bakanga porte te yende na za boye no mona onde bilambe polingai suka mutu etelemi même ma copine bombanga. Non, comme ça, pardon. Où est mon stylo? Où est mon stylo? Il y a un peu de Njagomba, oui. Non, vous c'est qu'est-ce quoi? Tu veux te masona, tu veux masona, eu écoute ça. Tu veux te masona, on va jouer la place comme ça là. Bien sûr. Vous pouvez dans les kilos langale, vous savez ça. Andeko na kokamo, lelo na ndimi ye. Nakolisio ngatata na yo ye Nzambe mokozi Boni yo sali boye Gelasi na konfuta kao Kongo lopitalo na kopesa kao Lelo na kokamo Nzambe abengisi yo Ngatata na mawa na motema o Papa, n'a-t-il bien avec ça? Tu vas prendre le dépêche 100 francs. 100 francs? 100 francs. Bêta 09 09 99 99 59 48 48 15 48 48 15 15. Allô? Ah, allô? Ah, nani wana? Ngai tata na bizu biko. Ah, semeki biko. Semeki nazari désolé et puis nazari déçu. Oui. Ngai fona tinda mwana na bino ya kuna. Nazo yoko loba. Mwana na bino fona zungisa ye kuna na kisasa. Ngala lobi eta to likambo nini? Likambo nini? Yuka parce que na lembi mwana kindumba ko yeza kusala na mbuko yu ikomi kusala ngasoni mbuka mbimbawa ngana kubi mari reputation donc neza kusepela na yangu te tala soko koki na yote ko moni ko koki te pesa kaka solution za nango mbala moko kaka poto sila na ngana yu oyoki okoko lo baka biloka ndenge wana te pona nini bongo uza kundima mwana na binu asala kindumba soki mosi na koseli mwana
makambali. Yo pokama. Non. Kolekisa te oyoki, kolekisa. Mais abebi si responsabilité na ngana mbuka. Bijou fo luka mataye. Ndengi naza kukenda buyifo nabi na yibisa naza kuyibisa yo ifo ya kuna na kisasa. Adi. Ndaitinda ye. Nakoboka eta mwana ndeko na après tout. Oyoki boniko hein tokomela sope maté. Donc lokola yaya kufa allez ozomona ke moyo lia mwana ezate yongana ozoluka ndenge nokolelo kokitale ozolukele ba problème mikonyos tout hein boniko na kasi pena mwoso na zanga ndoki te a vraiment na ndoki na lobi no ngona nko oyoki atile kaka ya Adi. Ikoki? Ah. Pembele yonga nza kumona mutune za kusala bien te? Hein? Olia zo idée kama tapesa mwana ya éducation, aza kuluba makambo ya diwa ya mama na ya bizu. Hein? Aka makutu saka lisusu mwatsi na ngai muyino. Esika mwatsi na ngai muyino makambo wani tadi. Bayana ngape bayeba ki atako pona mibali te. Kaka etenga ya biko oyo. Ye pa lobi azi mobali. Hein? Ne bela kitoko etondaki na yana ngawana. Eza mawa mingi. Ngai te nazala kaka ndenge naza boye ngai te wana bina loba ngo ngai te ebele mibali balinga yana nga papa bala abwakisi bango likola zoba bi anga nzambe to kuta na ngane boye bongo na lakisa epenza ki mwasi na nga penza sentir nga malamu ya go saka nga bongo te pona nini yango foto tala epanga ai pa te kana libabe oh leki na ngai yakanano malamu uti boy wapi no to pitala ye mwana bongi kaka te kuni boy ko ezani kaba malaga nezo déranger wana azokoka nombe na kisi te yango moto changeaki bakisi comme un système va perfuser ici. Ndenge se ba uti ko za perfuser. Oui, l'hôpital les aka na kwa. Na kwa epa na biso wa. Kaka, musika te. Bébé na biso. Ki na ko pemisa nzoto na ndako, hein bébé. Mama zoya, bébé. Zabi tabela za kola table, hein. Akomi pe mwasi, hein. Moyo wa yaka. Biso na mwana. Ye tata na biso nana akomi kaka te. Mingi ti ba 18 ya mweka. Akozala ye vraiment respecta elle. Leki nanga. Sori bangende na sepelaka na yo. Na mona kaka te. Te. We bindengo zaka nazo kopenza leki nanga ipenza via. Koseka te nazo malika mbaso. Ka grande sœur. We binde na bu. Soki na meko yo kaka kalikambu ya via na monoko ya mutu. Na kata na kamabe. Na yo kaka mutu te. Tika koseka pado. Nani yango? Pana ngambala mibale te. Mbala mibale te. Yango nanga pe na kokolinga te yo ndengo za wana. Du tango na mona ka yo. Ndoto ya via ezaka so na mutu na ngai te. C'est vrai. Ne bakake nana leki na nga via za pembeni na nga nzoka. Baby, likamna nina loba na yo. Bomba ngai. Komeka koloba yango na mutu. Na yoka yango kutute. Yango likamna na bomba yo. Oyebi yanga na yo. Eza likamba makila. Ndenge makila ya biso ekutana. Na kokate. Na mona. Na bomba. Te kosala nga malamu te. Eza lokola na zo luka likufa na yo. Ata mobali na yo ayeba yango te. Ebakata. Nayebi te soki ndoto soki pe film soki pe nini nazo na lia wa mai na makila na nzoto silaki nga lobi te. Lobi mobali na yo nga moko na miso na nga mutabeteli na lisolo te. Mwana mwasi oyo loba nga secrétaire ne soki secrétaire ne milia wana. Te. Leki na nga loba malamu. Azaka secrétaire ne ya solo. Oui, aza secrétaire na ye. Ba umeli mingi. Ba voyage makambo tu bakenda na ye. Mwana bozoba nini? Bozoba nini? Yo kanisi mobali ali ngolo, alozo sakane na mai. Toboni, si akoki makei. Ezani. Te mama. Oyebi, na moni secrétaire ne wana.
aza kobima na lopango azobongisa basuki bilambe finana aza kobenda na tali tinga na babizu yango mama wana tikala tisuki secrétaire te oyo bizu bona kosa yebi bizu ndenge ezalaka te bizu ya mbote te me bizu ya bolingo na azobongisa na basinga soutien mobali pe ale azosunge na kobongisa ngabi te boye ngane mutu nazomona malamu te nabima pe na balabala na koki te yo moko ta lopango na nga ndenge ezali wana na madusu wana nyonso ekoleka na balabala na komona mutu abeteli nga lisolo te ngai moko ya wana esali nga pasi etungisi nga makasi ngabi na komona mwana ndenge ni mpo na yebisa likambo yango yaya mobali wanga jani oyo anga naza femme légitime na ye koloba boye na kopike crise kande naza ana nde mona maladi koloba yanga biloko ya boye te na okoka te kopike crise te leki na ngai soki opike crise ye kokuta o mama na hôpital soki opomola nyonso nga na lobi na yo yo bomba sala lokola likambo eza te ata ye yo solisika apesika bagentil ndenge opesaka wana me landela kaka malembe ti okoya komona likambo yango yo moko oyoki ok merci ça va leki na nga yo bomba nga komeka kutu te komeka tata na mutu te oza ya na nga nalingako mingi merci kande tolobi aussi là non s'occuper là au sauver traitement et aussi là mais ça tout est mélangé ça va là tema comme tema ici repasse donc année vous en a souci maman ça fait bien Allez aussi, on remarque que maman a suivi. Au collier, bébé, maman a suivi. Maman a un souci na yo, aux obéis. Parce que pour maman comment elle bébé. Maman a suivi. Maman a un souci na yo, bébé, na yo, Habilité. Allez, chérie, ça va? Allez. Hey! Il y a un problème? Vraiment? Bon, je suis en retard, excusez-moi, parce que nous avons report au soir. Janvier, c'est routi. C'est ma vie. Parce que je suis dans le grand hôtel. Donc, je suis en retard, il y a aussi des qui. Non. Mais je suis bien, c'est le massamba, bijou, baillé. La jambe, au monde, il va au Londres. Il y a des moments de transport, ma bien bon, ça va, je comprends. Donc, je suis aussi dit que ça néglige moi. À ça, moi, je suis dans la liste sur mon courrier. Non, mais papa néglige aussi, hein? Aussi. Ça va, je Papa, hey! Naso tu. Oui. Tika. Depuis quand tu me l'envoies pas? Hein? Yayo. Et Bagada. Et Bagada. Non, mon. Bébé, qu'est-ce que non, ma joie. Qu'est-ce qui se passe? Non, bébé. Mais prends mes amis. Il y a des problèmes de l'État. Il y a des problèmes. Na comprendre Jani. Yango malade zo kota na ndako. Ali muke mkiazo bela. Nzoka ne yonde mtozo fonga ba porte. Na kinduma na Jani. Okoti kate. Ndai. Ozokamwa. Ozo sa sambla Jani. Jani poni uzo sa. Nana petre ma sol kuta bushi.
mbali boso na yoki nayokaka mingi jani lokola kiparate omoninga zoba ça va bon continuer malamu na Emilia a remplacer na ndako mais on peut regretter mais non mais écoutez non jani na bitikanga Emilia a sa secrétaire nanga a sa fiancée na ye hein mais Nabil, écoutez-moi bien. Emilia, écoutez-moi chérie. Non, ça la calme. Emilia, ça la fiancée d'ailleurs. Tika. Makamo tika na ezate. Non, vous avez un moqué. On se comprend maman comme aussi. Na âge na yo. Oyebi ki na comment si. C'est comprendre tika. Msimba. Tant on se là. Papa na ngabo mayo tokei. Na bito. Na mwana malade zo tam. Na kei tika kote Emilia. Buzobele. Pour nini oni ko samu sanga perte mo bika oyo. Boni. Oza mutu munene. Mais je sais non, chérie. Na mais comment les femmes vont s'aboyer? Oyoki, on n'a pas de belle fois. Oyoka, Biyoka, va tout dire. Hein? Bon, moi aussi, irresponsable, à bon, il n'y a pas. Ce n'est pas possible. Nous avons pas de Cameroun. Nous sommes les de côté, moi, c'est quand il y a Kenny. N'a pas le ministre de Bagato Kenny. Merci. Mon amour, ça va? Bon, chérie, au moins, pour mes en tout cas, je serai pas si mine dans mon thème. Tu as un beauté, on a pardon. Il faut que tu aies un malam. Je serai pas si on est absolu comme chaque fois, je vais tenter pour nous assurer. Voilà que l'occasion qui permettre de nous pour nous ça et nous on vraiment et je serai pas si. Pour que quelqu'un me soit pour attention. Ozo kanga. L'occasion ni ninga na okela na na bon sabilo na na okela on lobi na msa. Accordez-moi même 5 minutes, s'il vous plaît. Non, écoutez-moi, Via. Salaire, on a un salaire. Papa, bana salaire, en tout cas, ce que nécessaire, je fais le nécessaire, selon classe Yolandaki. Ils ont bêté. Alors, vous avez un horaire à Malam. Tongo, aux à 17h. Nga personne qui me sala na ozonga l'air nini 17h30 18h. L'air wana yosala nga bien, tozomona na régulièrement ambiance malamu entre moi et mobile. Batum suso bayaka maman infirmière moi nanga moi pasi okamati tongo tubiye parce que classe yolanda ki yango wana. Mais quelque temps après na monika horaire na ndako awa il change. Ceux qui chef na nom ta changer horaire. Ceux qui mo pe mo préférer au changer horaire wana na yebité okomi ko kende. Oh tango susu degon. Ok na tongo, ozongi lem sur 14h, oh 18h ok, ok go lala kuna. Bon tango yozo kende go lala. Ngana ndako na ye. Ozo comprendre na lalinga mokoti. Lero yoko ya na tongo, o se reposer ngana tongo na bimi na ke musala. Est-ce que horaire na biso et se marie? Est-ce que wana est un problème? Oui. C'est un problème. Problème nini? C'est un problème nini? Ngana yo, to yebi biso news tout to yebi ngo awa que tozo luka mbongo. Pona to ko kisa mamoto za on posa. Musala na ngamo na ndo kozwa ngote horaire wana ngamo mna changer ngote na tune est-ce que horaire na yo na oyanga eza na raccord siko to sandeni to ke ngo bisa bango ba changer na bango biso ba horaire ngote to sandeni non maman donc ko na zuluke comme ça na saki mabe comme il faut comprendre nga za mutu quand même na sa pe na posa na yo posa na posa na nga mais pour essayer na balaki opamba na balaki ndako na biso nga za na posa mbongo mukili mobimbo na za na besoin de ya yo na mona ka yo passer na balaki combattre faut tout se compléter kana ndako ngana lobibo yo lobibo maloba na biso se marier ata na porte pamba to kuta na te ekoki pardon 5 minutes yo au moment psycho viens un peu chérie au moment psycho yo le moke musa ok na saki programme to aller le marché frère no tala ba mina ngai j'ai des amis bauti na Suisse bayaki hein Betty Chamala yaki ozo comprendre nga Willy Mamona yaki Frank Kifuka kwa uti Londres azaliawa hein muta makengo métro auti na Zurich azalia fuka même to notala bango bosiko na kelinga moko vraiment ba yibi kenga za marié na za mwasi ngai pete on a saki na musala ba benga na baonga déjà ba yanga je ko so yaki en plus na ese on déjà programme na make na za misele belé na yibi ke blandi ya mama na Suisse place ya yaki ba ze belé ba ye pardon hein solo na bango ngai na bosa ina nga na lobi hein
ozokosana makambo ndeko no oyo alobaki Mireille Bibonga Bibonga ye mutabenga inga kuti mutalibonga olobaki yango wa leo tozali na ndako lobelenga nini Mireille Bibonga na César Kiano mobali na olobaki yango te ozokona ye te trouble makambo ele oyo aloba bon frère Vous pas encore discuter te on discuter de solo la ya on vous a bien ça va la biso malamu ma yo ya na chana saki na oya ça va bon ndako tona biso malamu kaka bino si tu as bien tu sens sur la kaka moi sinon on va le faire moi bien ça occasion permettre te moi ya ba de on mona okale kaka ndenge wana nga mpe na bandaki koleka na nga na okende komona Remi Kilola aye sa ayaki bon nazwaki mwa coup de fil ya Charles Mpondani abenga alobaki na nga naleka kuna bon mwa masolo moko eza kuna yango natali te lembi bon nazwi su makambo moko epesi nga liboma na mutu yango nalobi te il faut nakoma nano epai ya via nsima nasala bacourse ona nango ya nini kasi mamuni me makambo nini leki nango oza kotuna nga nazwi coup de fil ya semeki biko rapport musa kopesa ngai te nga na kasi kutu aloba na nga makambo ya kitoko azoba nga nini semeki oyebi awa bijou moye te bijou mobulu bijou kolala ndako te bijou alingi koyoka mobali na sango te ezala na mibali oyo baa na basi na bango bijou akomi mbwa liboma bijou aza mwana na ye te il faut supporter ye ya ngai muna vanda esika mona bijou grande sœur avant akufa abokolanga bino moko boyebi ngai na bijou tozokola promotion moko me yaya soki na bino ayebisa yo mambo bijou bandai kosala ya na quartier mobimba basurnomaka bijou soki abi alata to atingama mobali ya mutu ata ayebi mwasi na ye soki abi apointe oyo abi akobima na yoko okokosa kobima na ye katika tala via eloko na koloba na oko linga ozongisa makanisi na osima kulutu azali kulutu na biso akufi atikeli biso mwana kaka nga na boyi bijou te nazo biso ne comportement na papa wa boti eta ndenge osanza ye elingi loba ke ake ko continuer bizale te koloba bongo te nalobi ye moko ya na biso pona nini apesaki rapport ya bijou te kaka yo nde kopesa nga rapport ya mais nazo biso déjà ndenge papa na ye se abaye abaye na nini yango Poisi mami wata leki nanga koloba bongo te oyebi mwana mwasi soki moindo wana kaka ndenge kombo nezali na couleur na yela ni kombo na ye na motema na ye nyonso kaka ndenge yanga na tuni eza problème na yo ekozala problème na ngai okosekwisa yaya te po azonga na libala na ye problème na yo eza ke ye bakoedike mwana na bino deja ntango mama ne azalaki nzeta kotengama ntango mama koloba bongo te oyoki koloba bongo te yo tate oboti mwana na yo ezalaka te ata ndenge nini ezalaka te bijou azonga nga pene bisie soko kozongisa ye na ndimi akozonga bijou akozonga wa te wana yo mutulu ngai nasaleki no nga mutu otikela libele nazoyebisa yo nafana na mona naza mutu aliboma yaya bijou azonga awa te tika papa na ye avana na ye nsoko alembaka minu na ye te likambo nini avanda kuna tala yaya koya awa kutu koyaya ameka kutu koniata wa te aya kolingela nga joli na mutu aloba te lokola azali mwana na yo te obwatisi ye nga na lobino bijou ali mwana ya na ngai nga na kobwaka ete ali makila na ngai ngai bijou akoya kishasa bijou nga na kovanda na bijou na kolemba ete comme olobi biko ali nzoka lembaka mino te nga bina kolemba mino na ngai te bijou soki aneti kishasa semeki nga na keya na yo na bijou ekoyela bino na ndimi yango nandimi yango aza mwana ndeko na ngai na kolemba ye te yo soko bwaki ye nga na kobwaka ye te nalobino kaka ndenge wana lisu moko boniko mama oza komikosa elenga libala tika makeyeyazoyeba bijou yeyazoyeba bijou te bijou soka meko ya awa eza problème soka biyomona ye okosepela na ye masolo ozobetela ngo na nsiko ozobetela ngai bijou wana bozoloba eza baje na ye eza ndenge na ye peut-être alingi komona mbala mutu te so ezalaki ngai wana tosolola te nalingi nalala non naza na besoin mbongo nalingi nakele mosala sikoyo ozwi te osona ndeko na yo tata yo ozwi yawo po nyosaka bongo te likambo eza yango ya moke bazoyebisani lo te parce que ngai na tosolola non lobaka mpesi oka 5 minutes ekoki siko bosali 5 minutes
pourquoi on peut se comme grave? C'est quand on a là. Donc, on a nos beautés. 300 $, on peut s'en en ça dans mon attends, il y a mon copain. Ah, quand il y a besoin de boy, il faut le solar bien, on a il faut solar bien. So solar bien, tu y a bien. On me met dit ah vraiment, on peut ça 300 $. Non, on te le bon, on le qui na sauce. Tu viens de solo là que. Donc il faut solar nous, donc il faut solar nous. On va donner la blague. Tu es solo là bien. T'as que solo là, tu vas mal la monter. Zela, tu fais. Ah, il faut solar. Ah, tu es mal là. Kosola, ah, on est mal là. Quand la boîte a par-ci par-là, et ah ouais, et si maté. Vous avez battu Kosola, ah, on est mal là, qui est banda. Faut aussi là, ah, oh, les gens poche on a bijou. Bijou, zala calme, zala posé. Tozoende à partir de, en tout cas, kuna na libanda, to soleima qui en tout cas, to kana bien bon ta. Na do joyau na aventure té. Pauvrement na bala yo. Tout ça non et le komoko il y a bien. Elle a bien à 300 $, bon niveau, ça c'est un canne, bon niveau. Si on a payé oyo, vraiment moi si on a donc côté. C'est ça côté. Bijou, na nio trop. Au demain donc moi si quoi il y a vie na ngai. Zala calme toko bongisa. Na que même ata matabi ceux qui na zone to ya bongisa mais tendo solo pour anatanda. Pour anatanda tendo solo là. Si on dit matabi. Non mais il banda pour solo. Bijou. Ba ozela Zala posé, maman, toquer le solo. Ils ont la tête à l'émine, on a une heure de temps à peau, on s'en va avancer, ok, ma tête à peau, il y a thé, bon thé, bijou na dio trop. On a donc compté manabala, Zala toujours posé, mais une fois, bijou na dio trop. Il m'a raté, il y a calme place les alliés, tout sur la bien, nous sommes passé qui toko, copain, Simba, toza na client kuna toye baye kolanda yo kosaninya na ndumbo bozana ye awa otiki kotika ba client kuna pona nini ozolanda ndumbo oyo bijou ndenge yo yo bijou to négocier to négocier otiki kotika camion kuna kokema bijou olanda ndumbo oyo Tanti, nous avons gâté au petit combat. Il n'y a que toi, papa. Malgré la méchanceté des gens. Maman Nana, vraiment, ils ont passé. Et ça peut bien na kuti ba maman bazati na papa. Yo ça on remplacer malamu na place na bango. Pour yo ça maman leki ya ibakata. Malgré boza âge moko mais oza maman leki, oza toujours bokilo na ngai. Quartier to fandi na veni na biso wana qui songi ça grave.
donc comme on a mon mbongo ya bato nde bato bana tongo ate koteka biso bimina tongo toke misala mais bato comme songi basala association na bongo ya songi et bakata za moi songa na bana na mbongo yebi bino moko mais maman moko za na vena biso wana mama pembele yende mutazo donc chaque fois mec faut kotonga nga et pas ya bakata na bendi mo sana mato ko yoka biyoko ka bato te telanga mbai na yo na mwana biso tozana ye na ba domestique na biso ko yoka makambo ya batali banda te mais bakata ni ko yoka te akangi biloko azongia et bakata fanda kimia donc ali ko perdre libala na ye na buzoba pona ni biyoka yoka ya bato na sana pire petit na mona sana ebo José de Londres pecho asa mukele kula ka fero mais songi za na mona mobali wana na soka bile ba chemise kolia na ipana nga na ndako et bakata pese mbongo nyonso moi c'est ça muyibi nana yebi te na quartier ko yiba na ba boutique ngani mais soka bani ko tonga bat mais faut mona ke somo loko na room chebi na stade ninge ba ta avec le basepela pour atonga donc babenga pecho na babenga na comme na yoka comme chose na luketru chien luketru moi pour ça muketro azo sila pour na ko stonga bato même na société na biso ko na pa na ngana boulot na musala na yebi bato bazo tonga nga moi je suis wana Emilia asa secrétaire nangai audience na penalty basa ba secrétaire nanga mais baso tonga même tabaiti basa basa mabala ou le ba tonga mi na bango baso tonga ngai ngana ko décevoir ibakata jamais plus jamais asa maman ya bana nanga et puis to ça mariage à Pinoli et ça était mamso no yaka to vendre non maman leki conseiller ibakata asa nièce na yo akoyokela yo papa Janina yo kiyo moni même na quartier yo mambo songi to baka et comment presque partout d'ailleurs na yebi ko teso ni basela au ministère isa pasi papa so landika o ona yokaki balobaki basalaki bo isa pasi parce que to tuni bango bawanga isa pasi merci mais ce qui bakata yelo bana salaki déjà donc des aboués hein donc conseiller moi conseiller nasa innocent na yebelo côté songi ya bato te na oyebisi ça va en tout cas na oyebisi fo ngana songi ko bato azala na papa ko sipate OK non madame OK uchi kama pesa mo mboja loko affaire ina bakotala mwasi kitoko boye nzoka muyibi songa ha miyako otuna na yo libanda papa bande ko na yo miyibi soni vraiment muto mona mwasi kitoko na nzela aluli yo penzo ka muyibi ko loba malembe ba fois semba ali bonti ce problème ali ba ya kaluka si okoti na lupango ba peso kitso fandi expliquer calme c'est la police hein c'est la police monsieur ah oui bonjour comment vous allez problème ezali ndeko na yo mwasi yo muyibi ayibini aye na boutique comme si azo somba nzoka na kata boutique na biso zaka na kata boutique ba caméra mike ezalaka kuna alita mais c'est l'argent ko eza ba blog amke ba solo kango à l'aise o aza femme nanga o aza li femme tu ngai vous comprenez ba respecter nga na quartier ba mona makele le vérité femme na yo si maman moi na ngai et puis oza mwasi ya libala ozo sala honte maman bon problème ezate to ko solo la mais siko ndenge boye bana si boye okani lo aggrave te donc na sac na biloko za na kati eza na valeur à $300 mais o eza na kati na obimisa ngote problème ete eza masolo tout soki si mai se sopani bazongisaka na molangi te donc faut arranger donc ndenge oyo yawa na si oza nayebi ke oza boga oza jeune moko bopi ocomprenaka sikoyo tokosala ndeni po esilamba mo mpo moni makilili mibali basolo ya likolo ande motema moto azani motema moto ndenge aza wana la polisi nyamemaka mutu boye non malembe di eza nini problème tokosala faut kozala na stratégie so ozala mabe okitisa mombongo pesanga $300 te eza nango problème grave te pesa ye na kitisa vanda kasi comme ça omelaka mo eloko non omela naye komela te naye kofanda te naye koretire mbongo $300 nazwa oyo nakendela bino nga nakende bon problème eza te bino ya mutu nanga $300 eza lar tosigné papier nga na okóma na papier rive nanga mona ngambo wana pesaka bambongo nanga simisaka nazwa ata mwa 100 comme ça na olibéré oyo tikala topesa ata malema est-ce que na ozelo debout pour ce qu'on le pesa non na umela te na otelaka privé nanga jani aza PDG nga simisaka baboyo comme ça ovanda te na ovanda te pona okakanda makasi soko umeli non eza problème akanda te nazosala pena effort 2 minutes ekutela nga aller retour na place okendaka ke olobaka te na umela te ça va merci mais sans kaka so na ye we kotika to signer papier na opeso na mona mbongo na miso c'est problème eza te
Mais au vendre te vraiment. On a qui m'embarque au pena. Hein? Bon. Ça les anoko. Car vous savez suma betena si ce qu'on a joué là en bon. Aïe aïe. Kenanga. Kanga porte où? Ouais. Voilà nini. Otina benga mbwa? Te akanga le porte ya là. Eh papa, uzulu baboué papa nango toki na mutoki. Tela omoni po bino bata mukibwe barati. Omba kitoko moni. Nga waguna ngai mais o comprendre te yo kamini mutukuna. Faut que si c'est le cameroun qu'on a lembe aussi si le cameroun. Tu n'as pas expliqué papa, tu n'as pas expliqué yo, personne n'a expliqué yo. Hein? Vous nous bien, hein? On nous vrai, on nous a besoin de nous bien. Attends. Ceux qui m'ont parlé n'a pas écouté boy, hein? Vous avez mon célibat là quand même. Eh, écoute nini? Ya za guna ngate tete ngaza moki. On nous a guna ngate tanga sepe na ngana yo. Kolonga na bo tenga na ukapo kapo. Mais bana kala ne pas ça la boy. Ah bon? Mais na yo pozo seka kitoko. Mais oh, tu as des beaux yeux maman. Mais kala nous a qui wa. Vous venez qu'à photo si c'est un sucre. Mais minga su andi. Comme ça, dans un numéro, nous prenons un banga, on a regardé ça les fractures, ils ont montré des balles. Hein? Il y a solo. L'accent qui toque là. Yoko Bomi Sagayo, dans sa sodani. Ça quel numéro? Et ça combien? 09 99 99 55 55 73 73 80. 80. Binganga papa na ngana si. Bon comment on est? Comment on a deux mazi? Comment vous avez? Ah bon? Mais ni a peso a posa vanini a bien. Parce que binganga kana pourquoi? Na pourquoi? Eh non zéro to bina. Bon, comme ça on bosse na bébé. Na bosse ni mon bébé. Ba mo mike. Bye chérie. Kanisa ngana. Je peux ça na lisapino, hein? Na boy. Na pourquoi na pesa ngobi? Mozo sala bien. Parce que na pourquoi te bébé. Na soa. Na soa benga. Na benga yo. Bye. Yeah, na soa obenga ngai. Bye. Mama la ngai. Kabo. Allez, bien merci, bien grave, allez, comme... Ah, suka magina, yana suka, ah, écoute les gars. Car, comme ma papa m'a donné la monnaie, boy, c'est Sylvia. Bien merci. Oh, vous avez passé la raille, les cerveaux qui me restent. Nous avons passé la rave. Ce qu'on bima qui la monioté, ah, petit là, beaucoup. Mais ce qu'on tiki n'a la minute, vous avez un problème. Les cas problème. Pour te dire, on a un problème, on a un problème. Les cas problème, on a un problème. Tu te rends un problème, on a un problème. Mais aussi c'est ça, aïe, aïe, aïe. Nous avons un problème. Me quitte fait na ngai nzamba sale la ngai ndenga atindanga na kangama na yo ayebitina fait donner la sawa yango ko bote to bota na bakalki petit ozo lukela ba problème et puis so makambo zo libérer ngai sili na otinde pas ba corona ki fanda makambo lekive petit akena chiki atindiki mona ashida tala kaka sikoyo baza ba masa ashida ona 7 mois yango bafuta ba moto ko kebuka mona na eve. Donc moi na yo atindiki mona ashida bazaki na banchiki bazozonga buka ndenge ezalaka basote ba terrasse alingo sote petit wana na kinzunzu na ye ba atindiki masa na ye donc uyo eyeboyi siko oyo na ye ebaluki boye na nsima donc bayedenga kutu babeke no lokola yo sozalaka bien na quartier na babato bakopera ya kitoko agida aye kuna na diru barécupere bisu babuka na palelo bango mpe makambo sasa mwana buka na fo na diru danse baye donc nde tozoba na quartier wana kweti kwe baboucle c'est quoi $100 $100
sans kaka lokola docteur on habite sur la kitoko aidenga donc juste ko aider mais nenga soma ngo senga mo ba $800 mais alingo aidenga $100 kana sisa makamona vaisseau tikinga nga petit na yo ve non kende wa non ça va ya chani pas soda mona buka ni fuya na diru do erna fa ba problème ye le tana benga ka sera na Paris kuna mirai di bunga akenda katinda ka code nengeza nilaka trop tard la minuna kende ka na biliske ya tu m'attends vraiment nazo tendre yo kaka ça me fait ça la parler na tanio pour ce qui était Yo sori akuna benga nga même au téléphone. Yo no bi matela ça. So ba 5 so moi 50 tikali na kozanga bobenga. Ouais, bi obenga mbara moko comme ça na koya ko na kita. Merci vena ngai. Pourquoi on va l'hôpital ni? Hôpital a ngobo, on a photo kenega morgue. Morgue. Te pembe la morgue mama yemoko. Mama yemoko. T'as tout dépassé. Pas problème frère. Courage José. Merci vena ngai. Ça la courage, c'est comme ça mon unios. Merci. Ça va. Mais tu m'appelles. Pas de problème, n'a pas hésité. Merci bé. D'accord. Ah. Soldat vraiment. Diru, mona buka no na diru. De Londres. De Londres nazo pour nous araboyeko. Oh mère, na yo ka dite mère. Oyo ka tendenge nini? Nene go mère. Ah, mère moto. Mais mère zo mona na te. Na mona na tendenge nini? Yo moko yebili kam to sala. Sala. Na zela zela zo expliquer. Tente oyo. Vous allez courager ça kambu na mukilio mère. Dans la vie to kanisa menga zana bakara na bapale ye prêtre. Mais na lali obika déranger na punga benga 18 fois. Petit na so tikinga na kofi. Petit na na kontaka na yo. Moi konzo na lagi na motu na yo tikela Nini? Abengi bengi na déranger na idée na $100. Venez na kutona. Kuna zo munita na poso no. Chani. Vela umutu na mlobo kumisaka Chani o patron Chani. Mawatro na ebeka kana ba mawande to zalaka. Bik na mo ba problème de ba petit momi na nga ba benga nga o. Yaka mo feta staff aida nga la car ou sinon na upesa ete. Aleli ko le la bena ma misri muta tali mutali bumu pena atika na sengna suli. Petit na nga tema yo. Bisa nga sa. Na fini zolo la bi yo. Na profiter na nyo ko la. Oui bien, na bien de Londres. Ngana kama kabasi misusu. Dukaka soko moni engangola ya lopango, engangola ya ndaku, uteli pena mobile ngo pepa ya vimbi lokwa mongusu, ba beti nzeti ba tuti botiti ta vimbi. Lokwa kachel moko boyolo biha na zimo. Même solo barata. Na zimo bali. Mawa mingi. Mon bataille, oza bataille à piège. Surtout na bakora ba docteur Lines. Ba facile à garer. Yo Rolanda libumo ke no ya bonga. Biso poche ne mais. Na lobby bongo zoba ya mwasi ne wana. Tukutumbani na zole lelena. Yekuna na chambre soki na cuisine na zalaki azoka nga de Thomson mo ba pesa ke. Mère nga die. Meli kelimba na biso. Mère na ko na batu boni. Te promets. Ye baka misato Grave ate mère. To développer un mutu nga na usala papa nga na mutu ba tikotak. Mais na lobby azela na. Yato de ka. Mère na preseta la. Boni ko preseta. Na calme na moyo. Oya na baba. Mama nanga mobile nanga tobina na. Pali ba umba boy.
ebele mpo namonaki mpe na yoki boteke bafufu wana ndeko basaki bafufu wana namoni mpo ozobanga na nzela nazela yo ozobanga mpo nini ngai nalingaka yo makasi wana wakokonte ye te ngai nalingaka nde yo mbongo wana eza na oraya yo nayebi nanga kwa mobali na ngai naye naoza sheri nanga mon cœur nakokufa me tanga nde lola eyesola mposa mbongo otya baoni te mbongo ezali ya yo mbongo eza yanga me opesi wana eza mokie nakobakisa susu me tozanga me sikoyo yo ozonga te ebike ngai nazanga yo ozonga te zeyana na bomba na nini polo na kati te nini te nini yo kaka te yoka lenga na okende banda ngoza susu 200 chiffres yesolo mama nakakufa obileng sheri nanga mama mama Bonjour. Bonjour. Hey, Zanda ya ngayo ni kabonini. Oloka kini. Leo kanga binote. Leo kanga yake na kangira tele. Nani kawapi? Mima mkatu mlege timu kwa matani. Na kola chelege na za matani. Yo, papa lo bali susu kwa mizoba. Lo bali susu. Lo bali susu. Ndio kwa na baba. Mama kola. Leka na leo. Mama ngana iko kuta bali no makolo. Kaka boye na mwasi kaka boye. Bomoni yo bangana sa no sware yo pesi bana bangana ko kale tenani nazana taite nana taite bwana kingana taite bwana mwasi nana kili yo kenga na matane raison bengu omima somo banda ko kende ma papa na ngai azawa na to ko bandana kasi mama mabe ngaka isala na uti ndaka nzambe nazana masumu oyo nini impudicité mama no biki na vida ko za kana boyi yo ko to singa ite ko ka na ya seta ko ka ile mama ko singa ite ko ko na tia mbetu ya bo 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 na no na panda beto abiso banan ba
balukala mbetu nini mbetu oyo olalaka ezaki yayo yebi bato komi batika mbetu wana olongi na nini okolonga mpe te mape na sali yambo nzilaki sasa imoyane yo bamamene yo papa nga kolongola ndako toza papa na ngai nazaka nga moko botaka nga moko nga na lesaka bino papa awangala te bondumba te na jeune mpona selaki jeunesse na ngai ti bolenge na ngai mpona bonzambe un jour atuna ngai ngai nasala seme de fer oyo enzire ya bakongo kisasa yebisa ngai passionné que je suis, natunga ndako inamba public. Non, moi non, quand tala, nanu la pandero mona mabina nga. Loka ebiko. Na saka pa de loka, ya sabe mwana. Na kuloka yo. Mais oh. Demoiselle. Mais John was a méchant. Tiens, qui a la petite? Ah, mais à cause de la brutale bonne. Demoiselle. Bébé. Ça visé c'est quand John Alvin. Eh, akine vidéo. Mais tika monde. Atika ngwa kei. Mais petit monde ba mo berer ngana so lingate. Berer ngana ko lingate ba ko kango ndenge na bloga mikemike. Oh, we loko ba ko kangela mutu. Kota na kati yo. Salo. Kanga porte. Mais oza muyiba ndenge nini yo. Na vina wa tela bo mwana na biloga nzungu tikala ko yiba te. Na yiba te. Yo mto so la kisanga ngo Joseph. Oh izilo ka mukei. Eza ba blogo net bataka ngomboy. Nakata magazi. Ezaki bongo batie oyo batie boy. Ezaki bongo. Est-ce que pour la uzongo va kanga yo? Oko telema boy. Izelo ka za boy, batu baza boy. Oh combien? Le temps dans d'autres là, audio ciao. Ezelo ko passe. Na sala kerere. Mais comment vous allez expliquer? Tango lobi oyo combien? Audio bombia. Era zozo nsalabi non. Bongo oyo zana se. Obindi oyo. Okotisi yao. Eze no passe. Au moins nous a raison. Ngale yeso pesa nga prix nga na zuzo. Oh za salo. Kwa za bloko bako yibela te oyo. Kofinga ngati. Oyo za bloko ba jini oyo atandaka ngo likolo boy. Eza kote za fasiki siba mikumbe la biso. Onenge pesa. Pour mes amis, ce qu'on y a dans le loko peut au monde ngaïb mabe. Na zote ka ngombo na zoke kokaba. Malembe. Chango na onanda. Yupi nano. Ba opeso formation balaboni. Nani noni. Mais na bi siko jwango atiki we ko nende. Akene ikaka na expliquer kaka tonto ke nemoni mbali nga te bongo. Ayiba ina ba captain ba tebele. Ah o fete ke no na ke benga mbila. Na bi ninga sana ke benga na police. Masaki na raison na ke benga mbila siko autiko nde. Kasi mwana yo kokosa te ko kende pa vecha lo baka mbonga mona kende na sama desu to le na mfa. Wa mta opesa mbo. Wana libumu yo landaka libumu wa Jose tika apesi ria na komi kutu kuna yemo okay na kasko sani kuna so pesa lelo la banonye pesu te aba petio batiki ngana ngene pesa lara oy kasi place na gebi ma prêtre place na ria kula bon nazo de nazo na mpepe libanda ah nyama na yibi sio tika uswanisa mwesi Kilo de papa kwa nini papa na yibi sio oyi salelo pe papa ngana kiri kenda papa ngana kiri yeba okena ngana mwana na obota nga moko landa mwasi na botelo bana ngala kelo ko yakozwa bomenga papa na biso tika ngo donda bota pe bana na yo bota bana na po swan na kiri papa c'est le côté dans la mokili oh le baso bota ki ngate le oh papa na ngai jamais papa ko boya ngai pona yo na kiri papa c'est le côté maman ozazo ko bena na bijou te benga fulu olinga mama na olinga mama na papa renier o renier na vida renier na sala koto ba yeba mama mabe mama ndo nzaba pa meke ba fika merci et pas une seule que les bijoux caractère na mabe wana na caractère mabe yo de caractère mabe yo kasi papa biso mo zane c'est quoi ça papa na mwana na ona ka papa ça sango kasi ba chanja mwana te papa na zezo na ke na vile ki nuko yo sala mboka mobimoto panani sango moya kuto pembe zeke nzela bilanga katani nikola ki numa na yo sala na pese na mbwa la bilanga na sema nzete yo kaka na mbwa na pesa za kuyiba mabia mwana na ngai kasi yo benga na complicité na yo attente oh tozela
Bon, tondimi tokozela kasi. Mais tokotelema wapi? Santa la fe mama bota Josélie Mapwata. Baza wapi bango baye balobaka ke bolingo ezalaka te bongo ekwelinga lelo eza nini nakutani no motema nange bouge mon major Vane Yasami Mikobi ngana kola nanga yuma bafami babulaka nga nazala sango yo pertibe bapla ya vinangai ya bolingo ezipinga tina suki ya moto ezolangwisa ngai nazolala nango Josélie tutena nyonso me na bolingo nanga te tutena nyonso me na bolingo nanga te Mapwata nanakola nanga yuma bafami babulaka nga nazala sango yo pertibe bapla ya vina ngai pongi ya bolingo ezipinga tina suki bolingo epesinga droit ebele bolingo epesinga droit ebele notama ya kolela sa babeta ngai ya kotanga soyisa Kizengi Josélie Amigo Ntieni Tabwanda Benga Général Grade Nkumbu Eju Lubaki Bob Masamba Papa Jerry Makitakana Eva Lakasongo Mayele Dina Cheche Yala basi metere nanga kusani mosika nanga pona bolingo yo pesi ngai Tala suki nanga ya pembe komiko ina ya momoko banda odeside yolinga ngayo Moto azelaka masu azelaka na libongo Moto azelaka avion azelaka na aéroport Moto azelaka lokalo azelaka na ngare Moto azelaka bolingo atelemaka wapi yebisa ngai Ponga nazelaka yo No Josélie Mapwata mobali ya Jade Kauti Yala basi metere nanga kusani mosika nanga pona bolingo yo pesi ngai basi lengi Yala suki nanga ya pembe komiko ina ya momoko banda odeside yolinga ngai pesanga ntango Josélie ya kolula yo bien Mapwata yoza kitoko mingi papa na Justine yoza yelengi Josélie Mapwata ata mboka mobimba baboyo nga na kolinga yo kaka yoza yelengi mingi Josélie Mapwata yo wana na katikati ya ebale kosukola na mituni yo na ebale na miya petoli moninga yo wana na katikati ya ebale na mituni yo na ebale nani ya petoli moninga Josélie Mapwata Tala basi metere nanga kusani mosika nanga pona bolingo yo pesi James Jamila Tala suki nanga ya pembe komiko ina ya momoko banda odeside yolinga mbeto yango komi osundolela ngai Josélie zunga bileyo komi okinelanga moko Mapwata yo vandi na coin yo moko Est-ce que parlement motema na yo se réunir kana biso mibale Josélie Brenda olobi kutute na kongo modèle eta mpanzi moko nzela en tout cas bozwinga pena lelo mokanzi na vandi akapona bino nazotala pe air naisede ya mama ya bino azokanga suki ya $5 te naisede ya mama ya bino Brenda aiti yo naokanga suki ya $5 te nazokanga kaka na makasi bopo sambongo okailoko te na kongo donc faut osala papa ndenge ntango lelo osongi avant boye chéri na ngai ndenge nazongi avant ça ne te plaît pas
complet okutu eza na problème te mais na kamwe nde ero yozonga osiki okati na mosala ngo toni. Ça ne te plaît pas? Na tuni question osepeli te? Eza mpona bonjour les enfants. ngai omoni papa naza na ngai nde naza boye ata oye avant tokovanda na yo te mpo nazokende nanga mosala nazonga nakanga kutu bango mbambo epuis nasimba Claudine nakende nanga mosala. Mais enfin vie nga na kati kutu mosala nanga avant mpona ya tokutana nga na yo tosolola bien parce que nga horaire ezokokana te via je fais le nécessaire mpona ye avant tomonana nga na yo yo ndenge oza na bientôt sokende mosala olala kuna nga na ye avant mpo tomonana na yo ntango yo okoya na butubutu olali kuna na tongo nango nga naza ya kolala lero yo kobima nga na kotikala na ndako yo bimi nga na horaire ezokokana te nalobi papa tozoluka mbongo to tozoluka mbongo te nga nde toyokana nini nabia tozoluka mbongo bien sûr mais quand même faut mwasi na mobali dialogue ezalaka yokanga no soki naki avant tokosono ndenge nini soki ana komi na porte yo tozosalaka abo croisement mais ce qui est normal bien ndenge nini nga na tofandaka ndako moko mutu nyonso ayebi epuis toyokana mbongo nga na oyo bandata na banda mosala te nga no tovanda ndako moko mais dialogue nini ya malunga nga no tosololaka lisusu problème depuis ozwa mosala ntango nazwa mosala te ezalaki ndenge mosusu lokola ozwa napesaki yo mosala alekominga mindondo ebelebele nasaki mabe napeki yo mosala yo monaka ngai entretanga nazosisa kokanga soki mpo nazokendanga en plus nalambi na yo te mpe nayebi ke ere oyo oyaka na yo te nasali nango elongo te olambi te Claudine sombela ye olambi na yo te nalambi te papa nayeki na butu naye tongo nalali mokie naotolamuka kala te mpo bango nalaka bango fona kaka bango suki lelo en plus bakofutanga $10 ya Johnny sombelanga kende sombele nini basombele kaka ça va bien mais yebaka ngo keso badisposition mosusu mabiloko ozosala wana yango te quand même babisiki ozosala mosala omolaka bato quand même oza mwasi na bali tu es ma femme légitime donc na bana ozokanga basuki na sosilo kaka olingi kaka mbongo je te connais très bien moi $20 voilà maintenant 10 $20 sombela ye tongo sombele kwanga na sardine alia avanda kuna koumela lokutu te na bando deja nakenda ngai kala te bembe bando futa bato ngani navandele awa c'est pour qui? zwa biloko bazopesa olia te papa nga nazokenda ngai zwa biloko olia via ya nani biloko basombela sari na kwanga eza mabalobi même bacélibataire baliaka boye te quand même moi je donne mon argent papa nausi kolobaka sikoyo ke nalambi te naza te nayotola mokaka sikoyo biloko nakolia bila yango oyo yango vraiment via zwa quand même responsable kozwa quand même ka boye sans valeur te via ozwanga ndenge nini donc sikoyo bano ka ozokanga soki bango nde baservir nga biloko ata sade yango na kwanga siko ndenge eza na maboko nde eza biloko tala Johnny toi yango lia pardon baere nyonso masolo ezobetisanga na moyena sisa suki ya bano eza te $20 elelo nazoloba bien 20 tokotika yango elekaka boye te ça va via problème eza te lia bon appétit ça va problème eza te sois calme wela mama bozaka wapi na super bokoke super te botika ngana mwa tana so papa nga nazokende ozoseka so bokei bolongo etour lelo pardon ozosekisa ngana ozoseka mbongo na bino via ma ozosolola nanga na miso bano wa serious te je disais na sisa karaté ça va problème eza te kala pete nazokende ngai OK yango ezokoka ça va problème eza te via yebisa ba client no amike mikoyo ngada camarade na bango te ba sekisa ngai tokoseka kana bango elongo te nazoyebi soki andenge wana etikanga nakanga soki nakende pardon parce que oyebi lisoni bakana mema pa na bango kuna lisoloni mbali biso bamoni mutu aolia kwanga na sardine mais kwanga na sardine faut quand même ezala servi na ndenge malamu baserva combien de fois change ndenge moko kaka lia kaka ezaka biloko tika na lia kaka bongisaka motu na oyo eya nanga yango nazotala zwa déjà peine opendaka déjà soki na ma pas même de l'eau ma eza te ya Johnny yo moko pena nde osala obosani mpe sikojete ezali mpe ozwa mai edaka mpe motu te yo aza aide semblable na okoyedenga te audience neni papa wana azokontinue kobenga penalty
papa na benganga neti na guerre nakomi kuna système nini nakomi so nakomi na ndako nazwi telefone nakangi mpo mobali na ngai yoka te kobenga modele wana kuta $800 apesi ngai azwi $200 nabosani na biso $200 apesi ngai abengisi nga na kindi mpona sani osani oza mwasi mosani oyela na mokili omoni ngai lobi kaya tokanya ntere wana yaya kwiti ti donc nazokoka te nakona ndaku o asimba nga sasenge tina mbwake kaliboka naza marie mama tanga sokoli tanga na milalisi tine na tongo naza marie mais quelque part naza pe libre et bon toi parce qu'il faut la sakana ya nini akumulu balibana asimo biba okombo yakana bakwiti nasala boye te nasala boye nasonga liso Nathalie ka kosala ape bobotiane nasala ni mais nazalaki déjà na kwiti nasala ni tant que ya kosokola wana audience na ina na la kabo ya pele ya poto César Kalungu na pala bengi tant aussi ça Claude Zinga bengi ya solo baloti biso toni kasi babenge nga pete fiston malula bengi nga na Suisse solo la na tembe na soli 50 minutes video ngoyo donc on va à 1000 faut boucler pour combien d'années ma kasi ma aussi kana boucler moi pour la si on battre pour minimum malamu te bilele de quoi pas on va caripe pas ni so il faut bien comprendre le mot mariage ya blague te tala il faut comprendre le sens du mariage mariage c'est ça ni le mariage vous savez pas parenter oui ba kana ka ba lo pa on beaucoup ma balle pour ça ma balle pour raconter solo il faut pas terre bino ya so terre so ba mao et ça raté il faut battre la balle so qui ba kana ba fier wana na testa bino parce que bozana balle bozana musala mais je o ça musala musala ko kufa mo bala bengando bosana anko basi batanga mingi ni bala otanga muke babanga biso boye ba te bantapisi zebele et comme à un moment moko koti ba demande d'emploi réponse est athée musala est athée ah bon tozali awa bo mibatela nzamba abatela sozo mibatela te yo bando banda ko mibatela penda banda na yeba yo bafuta combien réputation na ngai personnalité ma chère amie ni aza na musandi to za entreprise amtaka blague na ngai zate na quartier na ngai mutu nesto a respecter ngai façon na ngai s'habiller façon na ngai kolobela façon na ngai kotambola va même ndé na dans la société mais bino ah mais oui d'ailleurs ngai mutu aliboso so na mutu doit respecter bino en entreprise ça en tout cas désolé ma chère Mao il faut se respecter biso to se respecta parce que to ni na entreprise te biso to ni na mibali na biso na libanda bongo oyo o respectaka ye kutu numba bula numéro 1 azolinga kana kati ya entreprise moi c'est pas tout mais depuis que on est tika ye marché ndoko ta biso depuis pas que ça est remonté to ya kana mais il faut pas ça la voiture te biso wo e mo mibali on ba voiture na pesa o ebiti mama na ngabi kolo mabali ya musala ka non c'est la parcelle attention que la raille parcelle il y a na commis bien bila makolo basi yo restaurant Emilia ainsi de dire pesa mi famo na sisi o 1500 oh pesa 1500 francs pour nous aller pour moi mitimba ya ofere moi c'est bien des voilà